Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungi sabo moina yo. Libota na yo, pena libota na ngai. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavu. Na France na Paris papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya samedi le 19 novembre 2022 mbote na bande konyoso bozomi na Afrique na Amerika na Asie na Océanie pe na Europe papa mama maloba na nzambe ezali ya solo yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai esengeli koyeba ezalaki na bana mibali moko misato babandaki ko vivre na village moko songolo bakomaki na makanisi babima na ville kasi mama moko abengaki bango alobi bana na ngai boyebi situation ya ville ndenge ezalaka vi ezalaka mwa pasi ekozala malamu mingi lokola nazali na bilanga oyo bobuka banguba kobima na yango komisa ekozala ebandeli tango bokoteka yango ekosunga bino mpona eloko kolia to likambo mosusu songolo bokoki kosala alatanda boluka mosala kasi mibale bandimaki moko alobi te ngai na kokende na bilanga te noko na ngai azali mutu ya mbongo na ville alobaki na ngai soki na kenda kuna na ville akopesa ngai mutuka na koyekola kokumba pe mutuka wana ekozala ya ngai moko yango ndenga na kotekaka na kovoyage na ngai na poto mama wana alendesi bango bimwana na ngai kotiaka nanu elikia na moto te ye alobi mama tikelanga makelele naza kuna te mama alobi probleme te mibale wana bakei na bilanga buki banguba na bango ebimisi na mutu 5 sac bakepe na ville tango bakomi kuna ba oyo mibale baketeka banguba na bango na wenze bazwi mbongo na bango oyo mosusu ayebisi bango bokende kotika nga mpona noko na biso nake nakozwa mutuka na nga wana tango kaka bazokoma na porte ya ndako ya noko na bango papa mama bakutili ndalala bato bazali kolela atuni bango nazali koluka noko intel azali noko na nga balobi noko na yo auti kosala kaka accident ya pa meme 10 minutes auti kokufa alobi ah kasi ye alakaki nga mutuka babi kasi mutuka ango yango wana ye asalela ngo accident epanzani kutu piece par piece eloko kolokota ezali te mwana mobali wana esika azalaki alembaki nzoto akweyaki fulufulu ebandaki kobime na monoko papa mama maloba na nzambe ekomeli yo ekomeli ngai ndeko na ngai mingi tozalaki na bango bazali susu na bomoi te basusu babomi bango koboma basusu bakufi na ba accident basusu babeli basusu makambo songolo ekomeli bango ya mbalakata oyo bayebaki te kasi yo na ngai nzambe na bomoi apesi biso sungulu ya kokuta na mokolo ya lelo oyo na yango papa mama tozala rekonesan liboso ya nzambe oyo maloba na nzambe ezali na psaume 146 tokobanda na 1 tokosukisa na 5 bokumisa yawe o molimo na ngai kumisa yawe nakokumisa yawe bomoi na ngai mobimba nakosanzola nzambe na ngai ntango nyonso nakozala na bomoi botia elikya te na bakambi to na bato oyo bazangi makoki ya kobikisa soki bakufi bazongaka na mabele pe mbala moko mabongisi na bango elimwaka esengo na moto oyo nzambe ya Jakobi azali mosungi na ye oyo atiaka elikya na ye kati na Yawe nzambe na ye papa mama maloba na nzambe ekomeli yo ekomeli ngai bato ebele lelo ndeko na ngai bakoma desi mpona nini batiaki elikya epai ya bato
peut-être mutu songolo apesa ki ye promesse, peut-être mutu songolo na kati libota na ye lokola azali na ba moyen, mutu wana mususu atakutu ko débrier alinga susu ko débrier te ye atalela ka mutu wana. Pona nini noko na ye azali na mbongo nde kona ye azana ba moyen ye atalela kaka mutu wana. Papa mama, mawapo na yo mutu oyo ozocha elike na yo epa ya mutu. Mutu azali eloko ya pete, lobi akozalate akokufa. Nde konanga icha elike na yo epa ina yawe. Oyo kiyo moko, o molimo nanga ikumisa yawe. Papa mama, pema oyo nzamba azali kopesa yo azali kopesa ngai esengeli to batela yango. Tango tolala ka papa mama tozalaka lokola batu ya kokufa. Pona kola mukande konangai ezali pona makasi na biso te, kasi ezali kaka ngolu na nzambe. Nde konangai boni oyo bakufi baleka kibiso na makasi na kitoko na munoko makamu ndenge na ndenge ba moye. Nde konangale lo bazali wapi balinga kiba ambiance kolia komela kolata. Nde konangai lelo batiki biso lobi tokozala lokola bango papa mama tango na bomo yeleki na mutuya ozali kotambola ndenge na mokili oyo. Papa mama, oyo kiyo moko na kokumisa yawe bomo inangai mobimba na kosanzola nzambe nangai tango nyoso na kozala na bomoi. Papa mama, kumisa nzambe na yo tango nyoso za na bomoi. Sanzola nzambe oyo papa mama netola ye abongi na nkembo abongi na lokumu. Nde konangai kotiaka elikia tena mutu. Oyo kiyo moko botia elikia tena bakambito na bato oyo bazangi makoki ya kobikisa. Soki bakufi bazonga kana mabele pemba la moko mabongisi na bango elimwaka batu mboni bapesa bango ba promesse na baninga na bango bato ke en tout cas soko sisi classe tango ko ya yo moko okomona soko oye na herboye oye okuzwa boye lokutana lokuta tango yo pe okomi kuna papa mama ochaki elikia na mutu wana ozali desi boni oyo bakufi bazuba emotion ba tension nde konanga kochaka elikia na moto te cha elikia na yo epai ya nzambe oyo kiyo moko esengo na moto oyo nzambe ya Jacobi azali mosungi na ye oyo atiaka elikia na ye kati na yawe nzambe na ye. Papa mama, nzamba lingi yo mingi cha elikia na nzambe oyo akotika yo te. Pona nini mutu tango apesi yo promesse papa mama soki akufi papa mama akozonga na mabele mbala moko nde konanga mabongisi na ye papa mama ekolimwa. Nde konanga ye cha elikia na nzambe oyo azali kobatela yo oyo nyoso apesa ki lokola promesse papa mama akokukisa yango. Kumisa nzambe oyo nde konanga ikende na bamorgi okomona ndenge nini batu balali wana bibembe metango bazalaki na bomoi uki kutala mutu wana oyo kananu tena ke sukula nanu. Papa mama bango moko baparke niko sokola kupakula ba parfait ya chair kulata bilamba ya chair ya ba griffe bazali kutambula na mituka ya chair makambu ya ndenge na ya ndenge bazali kulia babiloko moko ba plan moko ya chair balinga ki ba ambiance makambu ya ndenge na ya ndenge kasi lelo oyo papa mama bazali susu na bomoite. Nde konangai ndenge bazali lelo oyo lobi ngai na yo pe tokozala lokola bango toleki bango na eloko moko te. Papa mama, suki ngai na tozala bomoi ezali kaka ngolu batela pema oyo nzambe azali kopesa yo. Yo oyebi bato ebele oyo bazali kosalela courant mai bagaz tuna bango facture ye kombie papa mama okolela basusu bazana baretere kofuta ya ba 6 mois ya ba 7 mois me yo pema oyo nzambe apesi yo apesi ngai papa mama ya ofele. Pema oyo eleki wolo eleki diama nde konangai tukumisa nzambe oyo tobatela pema oyo. Nde konangai tango uza na pema papa mama uzali mvuama kuzala na pema oyo uzali mvuama uza mtu ya mbongo pema balongo la pema wana kasiba pesa yo kontere ya diama suki ukutambola susu yangu na zako lobana yo tobanga nzambe tukumisa nzambe oyo. Nde konangai tukumisa nzambe oyo na tango tuza na bomo ito sanzola ye po ete mokolo oyo tokozala susu na bomo ite tokukumisa Yesu susu te kozala trotar.
nzamba lingi yo nzamba lingi ngai papa mama ozali kotambola ndenge ni na mokili oyo yo oyakaka na mokili oyo pona konyokola baninga na yo yo oyakaka na mokili oyo pona kochaka songi songi na makambo batu yo oyakaka na mokili oyo pona kobomaka batu pona kochela ka batu ba poison yo oyakaka na mokili oyo pona kubwaka la kabaninga na yo maladi pona kena kotonga kabango kosala bango ba radio na telefone kubenga ka partout na Afrique ya Afrique abenga na Europe abenga na États-Unis abenga na Brésil partout kaka songi songi ndeko na ngai tango na bomoyi eleki na mutu ya Nzambe ayeko tuna yo ayeko tuna ngai est-ce que sio yambaki kolo Yesu Masia papa mama bongola motema na yo ezali pona koliate ezali pona komelate ekabola yo bolingo na Nzambe ndeko na ngai maloba na Nzambe komelio ekomeli ngai lobi ekuki kozala trotar nzoto yanga na yo lobi papa mama ekupula na lilita ezana tina te nzoto oyo kasi Nzambe azalinde na tina ya bomoi na yo papa mama ozwa bomoi ya seko ndeko na ngai tambola elongo na Nzambe oyo okosala makambu ya minene oyo ekokamu sabatu pe Nzambe akunia tabaini na yo nani oyo azali kotelemela yo na bomoi na yo nani oyo azali kotelemela bana na yo alingite bozala malamu ndeko na ngai molimo mosantu azali kosimba bango sika oyo ndeko na ngai kobanga eloko moko te Nzambe azali kobundela yo azali kobundela ngai tokolonga papa mama pona kosukisa oyoki yo moko bokumisa yawe o molimo na ngai kumisa yawe na kokumisa yawe bomoi na ngai mobimba na kosanzola Nzambe na ngai tango nyonso na kozala na bomoi botia elikete na bakambi to na bato oyo bazangi makasi ya kobikisa soki bakufi bazongaka na mabele mbala moko mabongisi na bango elimwaka esengo na moto oyo Nzambe ya Jacobi azali mosungi na ye oyo atiaka elikya na ye kati na Nzambe na ye Nzambe apambola yo apambola penga maloba na Nzambe ekomeli yo nyonso okoluka ekosimba na kombo na Yesu Masia oyo nyonso Nzambe apeseki lokola promesse papa mama yamba yango na kombo na Yesu Masia tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na yawe emission ndingambo te oyauti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki Nzambe kolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mosusu bye bye.